awa nazoye biso bilengi bango biko bakotuna Nzambe Parlement, Tina Sena, Botana Justice, Fati a justice, et comme indépendant, comme au bar à prison. Et maman, et maman, et maman, et maman,
Kabila Sabololé. Aolela qui parlement, Tina Sena, Wakata justice. Fachi Azi justice, et comme indépendant, comme au Banga prison. Eh mama, eh mama, eh mama, eh mama, eh mama, Kabila Sabololé. Eh mama, eh mama, eh mama, eh mama, eh mama, Kabila Sabololé. Aolela qui parlement, Tina Sena, Wakata justice. Fachi Azi justice, et comme indépendant, comme au Banga prison. Eh mama, eh mama, eh mama, eh mama, Kabila Sabololé. Eh mama, eh mama, eh mama, Kabila Sabololé. Aolela qui parlement, finance na Fachi Azi justice, et comme indépendant, comme au Banga prison. Eh mama, eh mama, eh mama, Kabila Sabololé. Eh mama, eh mama, Kabila Sabololé. Aolela qui parlement, finance na Wakata justice. Fachi Azi justice, et comme indépendant, comme au Banga prison. Oh, le Kabila Kendete. Le Kabila Kendete. Oh, le Kabila Kendete. Oh, makambo Fachi kaka kolandela. Oh, makambo Fachi kaka kolandela. Oh, kasi opele Kabila salate. Oh, bitambola ese Kabila susate. Oh, Kabila bobi pepe kongole. Oh, Kabila memeli biso bakuluna. Oh, Kabila koti tribalisme. Oh, le Kabila Kendete. Kabila Kendete. Oh, Fachi kaka kolandela. Oh, makambo Fachi kaka kolandela. Visita tovandi na yo. Okosa biso ozali kongole. Noboya kiyo ni makite. Malero, malero. Ade, malero, malero. Ade, malero, malero. Ade, Auti na Tanzania. Akoti Kongo makoro. Abomi bakongole. Ayibi mbongo Kongo. Amatisi dolara ekabi. Kabila. Antu. Auti mushima. Ayeki sana oha. Alalila libachele. Apeti cheli mbongo te chala to boliye misupo ala kala tamaneti. Echiba. Chibala. Antu. Antuba. Uti na bandundu ayegita sama akolo ameli meli babangi abakisi na bagene po akoma bilangwa langwa ekimbu imbuta antu antuda uti na yaunde ayegita sako iba akeriki sangani ayibisa kabatu emadi madina antu antuda esa su president Kagame president Lorenzo president Magisali president Fachi president Madidi president Okosibiso motivation Imbécilie ide pesalongi Imbécilie ide pesaganye Imbécilie toko mabadanya Ikambango
bango ya IDPC bango kuna bananye Président Benjamin pas Tombola loboko kangaba Nazolo kayote kangaba Fatibe Kabila kaya Kaluze Bemba pa Muzito bu Misumavo Ambongo Sima Kamere vyo Amida Ndu Bilonde bolo Tombola loboko no kangaba Awa omata okita Adenande Toyeba soko zali Congo UDPS viva Onga ina zali mundibu ya wa Onga nasa mundibu ya matonge Mundibu ya matonge salaka Esengeli toyeba véritable Congo UDPS viva Toko kende na ba élection te Soki toleki na recensement Banani balingi tokende na recensement batomboli babuku Banani balingi tokende na recensement UDPS viva Parti au pouvoir viva Namoni ba misu batomboli te ande Bazobanga bazangi mangwe Bongo te Lolo bate Katibe Oboye fasha sali mokila Oboye kebra Atoke brasa pesarako Congo Okotuna nza Zamba lobana tine lo mobigi Katibe Fatile wa Oya tomboli tazaja Fatile wa UDPS viva Fatia kosala remise reprise Na Yesu Masia Yobo yosali mokilina Na minuto na soye bisayo Bileki bango bikoki Félix Tshisekedi ayebisi Kabila Mayele ezalaka na mandefu Mayele ezalaka na mu UDPS viva Parti au pouvoir viva Mayele mutu ezalaka na Yaka seki na mwande Nalobate Awa na soye bisayo bileki bango bikoki Na minuto Tshisekedi alobi pas de négociation Bokonzination ya ngaye Le peuple da Fatibe UDPS viva Chilombo tebi tatana Mamana Ebongo tatana yona Mamana yona Oza Sénégal UDPS viva Lelo bomonique Bakoselaka mokolo Nikambu te Nga Yebana bisobo Vetete omela mai ndenge nini Ekokoma ngando Lelo moni muzito Na otobengi Fayulu Opesi mwambo abo Fayulu alobeko matangana moko Muzito abiso za Sénégal Pangi nangezali Félix Tshisekedi UDPS viva Jean-Pierre Bemba alobina meuzoba na bino boko tangai Naloba te Tomona lobi babatu Kongo wakumwa Baba ya kata Angaria patoka ba Na putote Kulukuta papa Joale kimwagi na renaissance UDPS viva Lelo na ebiso équipe nationale ande Tosola kisa Kinshasa ke Na Congo mobimba Neto zabo Po phénomène oyo eleki bato nyonso tout ezali parlement de lobi tozo fêter 26 ans anniversaire parlement de tokobanga o tokobangisa le peuple da bakotuna nguru UDPS viva awa nazoyebisa yo ezali opesi mbombo abo
Jean-Pierre Bemba lobi Fayulu na busoba na yo na tikele wande koto yo musito botu na ngaba soelela ni basoelela nembo encore Fayulu na mbo ina pesa viva soko lingwe ba mama Fayulu na mbo to na F basoyi bayiba yande yemo ko basoyi ina pesa viva kombo landa kombo F basoyi yango bayiba yande et pas Fayulu ina pesa viva na lo bato na panza awa siko comprendre que Facha zali beton ander awa nazo yebisa yo Facha zo préparé autolobi prestation ya serment ya bashiji nyo IDPS viva eloko Kabila so bangeza justice yango avec Pascal Mukuna alobi na findo to ande zamba la kisika na fi zamona Kabila ne sait pas hier Benjamin pas IDPS viva le peuple est d'accord IDPS viva Mukuna keina prison Nzokande tikana yebisa yo soki mwana nzamba koti na prison nzamba pesa ke ba prison ande lokola na tango ya Joseph IDPS viva tikana yebisa yo bato bayima mosala bango ye pesa lokola muni yebe une flèche allée est accompagnée d'une flèche allée non le bâté tombola le bon gangaba awana yebisio base zigida moto peliande Benjamin mwana su actualité pièce côté en désordre biloko ferma na bibisato IDPS viva Mukuna azuvize na kati ya vision na ye amoni Kabila na CPI tomona kaka escrobondo Denile Moibiaka akota prison likola moyi yebe ande kozobete sema tiko nazoni salifa nazoni salingante tombola loboko kangaba politique comme elle est makambo bomozo na PPRD biloko yo kamera chembongo so na INC aratengo ande suka na wayi aibi esika moyibi presse sa bolo IDPS viva esika moyibi presse sa bolo bongo te Tshisekedi awa na so ebisa yo yebake avec Pascal Mukuna omat okita président ya senior IDPS viva awa na yebisio Mukuna zwi renaissance pratique ngwa sengi bote na mako et bongo soko zwi seni IDPS viva nzokande na seni soko lingo tanga muto a gagné na présidence babandana na bato bazwi te na suka nango tangi muto azwi ande mais yo so Mukuna cher Congolais nazobanda kotanga comme ça est élu président Tshisekedi Chilo j'ai dit je vous remercie akaki fois d'accueil IDPS viva okotuna Mukuna lobi na munoko na otaka kombo mo na bakombo nyonso etangama na kombo kombo elekete neza IDPS viva awa na yebiso bileki bango biko yango moni Mukuna lobi ke non force na ye na justice nzoka ne na justice président alia oyebisa bino toza na dossier mune oyo mama wana okende ko déposer plainte lundi parce que tambo mwamba a sente mère abato allié yoyo allié mbembende tambo mwamba bisente IDPS viva tata ya muko bisente kola buzo IDPS viva tofingi te metolo IDPS viva parce que kozwa mama ya batu kolia yoyo kovimbisa dibumu kowanga na se
awa nazoyebisa yo krese ntango dossier azoya na justice automatiquement moto azoya wana tobengi ye na kombo Sami Badjibanga oba mwambila mokonta UDPS viva awa nayebiso makambo change ande na niveau tobengi ya banque totie na walicha chanino mwadi wa vi yebe sko guerre koto tozobeta ona shiko chita na général Chiba président Ndayi na général Mba yologi général Kubakuba Basira Kindo wana natangwa kabi akotuna nya kolela UDPS viva bilengi ya boye na UDPS na momo na soyebisa yo Donald Trump chuza mwana mate na Kasembolo na ndeko na ye Félix Tshisekedi mwana lime bango na soto bana momba masolo ezali te Donald Trump jour wana beti mulo anabi fashi wume simba te remise reprise na Yesu na 2021 Fachi Beto président ya Union africaine UDPS viva 2021 oyo ozokanisa yango eza dans 2 ans 3 mois ya pa etikali misapi ya kota UDPS viva Kabila bazoya kolokota ye ande Fachi alobi makambo asepe ina boya yango ande Kabila okovya fungu bokozala mulo kamere libo Kabila na katika kuna na nsima na ye Jeannette Kabila ye nazoye Kabila mayanja sola nde na si bongo te bazosala define na fungu UDPS viva bakopepa na ntongo bakopepa na po UDPS viva masaro azolela to azolela te ari manje alobi Fachi ogelanga ma yo nde mobikiso wako na bandeko loba bilobe UDPS viva Fachi be état de droit en marche bato bakaiseke Tshilombo aza rebelle kokanga Kabila na lolenge ya masa voka nde Tshilombo aza mwana politique mwana mukishimusha Sekedi wa Mulumba azwi à récupérer pouvoir na papier na bike kishina rambo sidende liboma bandiere bandaka te senine basini la kisake moto sa liboma eloko liboso tika mande bomona ki auto bomona ki auto UDPS viva basini la kisake ya mibale okomona moto omosa babiloko buso Kabila ke na Sénat la tibotina basoda abosa nike kuna balata so UDPS viva bato pouvoir viva Kabila na Fachi a convoqué Kabila nde na Golgotha basololi makambo ebe me bayokani ata na likambo moko Fachi alobi mboka etambolaka na constitution na kasi ya constitution Fachi aza le garant de l'ANA le garant de bon fonctionnement des instituts le commandant il est le symbole de l'État le garant de bon fonctionnement des instituts c'est lui qui nomme qui UDPS viva Fachi alobi j'étais comme un ami tu t'es comporté comme un ennemi nzokande mwana oyo azoba yo kaka fungu na maso UDPS viva awa na so yebisa yo filmu etelemaka te sanine soki otambo na banzela batie bapano babikeba na moyibi ezama na français balobi voler ne pas UDPS viva mpona kolakisa bino ke makambo ndenge tobanda koluka echangeaka te sanine UDPS viva nde omoni ale atundu alelaka te sanine alobi makambo oyo bosalaka ngo te ya kobomba moyibi ya 100 francs bobeti bolakisi na mo ko moyibi ya million bolobi to bomba ye wana ezaki ndoki te oyebi mpona nini naloba te un véritable congolais mo alinga Kabila soki otala elongi na yo na ya papa na bino ekoka bokoma lokwa ya anale akoza mpia yo mutolo UDPS viva awa nazoyebisa yo ke
santé ya mutu échangeande pona nini okoma kolia lipa okoma kolia kwanga na dendo pona koto okanga jour facha ye na Congo lelo nazobeta baction chef de l'État facha ye na Congo gratuité de l'enseignement Kabila lobi ko kata sanga na bato kato tolongi yango to tolongi yango te ano bana ba otanga sovete ba otanga te IDPS FIFA facha sali na 6e primaire makambo ko futa frais de participation bana ba sai test fait bilete ya fait mwana zozonga na chilete na ndako Otanga nje na batoyo na 70 ans atanga classe T a profiter son likasa nde Anderson makasi ka lokata mande Attendez la classe IDPS FIFA na lobato na lobate na baso chef de l'État na lobato lobate ba exilé non surtout politique ba tonga te ba seni ne Bemba bakangaki ye gombe ya pamba moya kota Chilombo lobi kota gomba nde IDPS FIFA Moïse Katumbi aye na katanga asoki na kasombale moya kota Chilombo bende nde lobi kongo mboka na Pandande Yende Melande Sumbande IDPS FIFA kala mingi te tokole dongo ya mansa misili ya mansa bongisa nde we Fatime IDPS FIFA awa na foye bisake politique comme Chile Bobo il faut tout ça mokina ce qu'on comprendre nini na ke na diplomatie po na panzateke na moment to solo banayo na niveau États-Unis d'Amérique bazo c'est la mutu moko aya comme on est fatigué pour à convaincre ba noirs américains ba voter Donald Trump tout IDPS FIFA parce que discours ya fachi na niveau des Nations Unies Trump a bête moulo ba président Afrique ba bi osana fachi mokonzi wa bi mokonzi en 2021 ou mele sa majesté si mokolo esako osali remisere IDPS FIFA pona kolakisa ke non lelo ezali opesi mwambo aboyi nous alors bato basolo bakeno Kabila azonga na pouvoir na 2023 tikana bisabino bo Kabila ndenga sawana ye moko sa biso na ye IDPS FIFA société égale baboto yango ande baye bisabiso mbo wa taxe kendaka wapi ba mabongo azaki nango boye na bakongo boye na bandundu boye na nini na minute oyo nyonso epa afachi beto na ba frontière esika ezalaki mita kopika masasi angari ya patoka bao na minute oyo ekomi masa ndenge ni ya oleka to oleka makambo ya o mita kopika masasi esi wana makambo ka oboyi ba intimida benjamin tokobeta wa masa na mboka facho betanga masa tokobomana na yo nde na kolakisa na biko fami na biko bamba liba yebe masoleza kitoko nazopanda te kande na lobate yo nde siko comprendre que na niveau diplomatie États-Unis d'Amérique na sisa wana otanga na titre monene na New York Times balobi boy l'allocution du président de la RDC a fait bouger tout le monde entier. Mokili mobi. Pona nini? Otobe to vote. Merci. Tala, eningisi mokili mobi. Mobimba. Asenga lobi boye. Eningisi mokili mapwani. Facha bisi bango lelo skoyo ozala mundele, ozala chinois, ozala nani. Bola elakisa mke to selo komo. Moko. Kotangu Covid kota ebomi biso nyo. Balobi umela. Fachike mbona ya. Yawe. Fachi Ozana. Awa na ebiso ke no masolezo ke tellement kito. Sikoyo Kabila kanisaki ke accord
ton partenariat privilégié basala qui yango Donald Trump na Félix Tshisekedi zona za maele mu ake pas John Biden quoi que de corrompre ba ibi seza bongote kabila za ki sengi tile akotuna ngulu na beka tamande alors na papa wemba il ne peut se vivre si qu'on comprendre que tant où il y a pays ba ibi les partenariats privilégiés entre les États-Unis et la République démocratique du Congo. N'importe quel président qu'il y a, tout ça n'est partenariat. Parce que Baba Kungu lobi alobata sanini. Alobi boye bakasaye na bakatange baluba bakongo to selo komo. Kongo babenga Kongo dan choti. Awa na yebi soke no Kongo jato. Kiaku changa dikanga. Tuzoko tesiko na babelangu nyo. Tribalisme. Yebela. Répondanga na balangu nyo. Poto ba kosako. Soko katese ko sangi mangwe. Tombola loboko gangaba. On comprend ce que na niveau diplomatie wana oye betami États-Unis a lobby que non à soutenir biso tina sou. Pour commence pas besi bo a lobby boye. Oyaki na baboti na makolo. Makolo ngope maya. Le président encore Joseph Kabila. Pour retirer comme on a dit, n'est-ce pas qu'on a retiré ma bonne. Vous avez Hippolyte Kana, Marceline. Marceline. Toyebinyo. Tonton Moutoua. Moutoua. Yebe. C'est ce que dit mon maman Marthe. Nalimé. Il devait se vivre. On comprend de ce que non. Ma soleil comme elle est. Si Gana Ibissa, ce qui n'a l'anime en Borolo, le bâtilo. On peut se passer à Palo. On peut dire comme elle est. Il n'a pas se vivre. Balobi, Kozonye Lambo. Pour les laisser, aller me connaître. Lobby, Bisson, nous sommes en permanence. Nana Rosanga.
Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Janine Mabunda Lyoko, femme d'exception. Première femme congolaise à accéder par vote à cette citadelle imprégnable. Depuis la démocratisation de la RDC, avec l'organisation des élections générales, aucune femme n'avait occupé un poste de si haut niveau. Plusieurs fois diplômée des grandes universités, élue 2 fois députée nationale, celle qui détient la police de débat à l'Assemblée nationale ne fait pas dans la demi-mesure. Janine Mabunda, un bilan élogieux et des résultats probants. Plus d'1 an après son élection historique, Eshima Magazine revient sur les bilans de la présidente de la Chambre basse du Parlement congolais. Une administration efficace grâce à l'amélioration des conditions de vie et de travail du personnel, des réalisations législatives à foison, soutien financier aux provinces touchées par la crise sanitaire de Covid-19, accompagnement et encouragement de l'entrepreneuriat des jeunes, la loi de protection des peuples autochtones et promotion des droits des personnes vivant avec handicap, dur à cuire et intraitable pour le bien des élus, un bilan à mi-parcours plus qu'élogieux. La présidente de l'Assemblée, Janine Mabunda Lyoko, restera assurément un modèle de leadership congolais. Retrouvez également l'interview exclusive de la présidente de l'Assemblée nationale. Focus, Barnabé Mwakadi Mwamba rend grâce à Dieu pour sa nomination comme directeur général à la tête de la DGI. Découverte, entretien avec le ministre provincial de l'économie et finances, Jean Vuzingoy. Nation, 2 ans après sa création, la CNSS a conquis les cœurs des prestataires sous l'impulsion de la directrice générale Agnès Mouad Nawej. L'Alliance des kabylistes musulmans a célébré son 5e anniversaire. Économie, Boukangalonzo, le mystère d'un projet grandiose. Dossier Eshima, les systèmes politiques, anges et démons. À lire également dans les bonus du magazine Eshima.
gratuité de l'enseignement de base, un rêve d'hier pour les Congolais devenus réalité grâce à la détermination du président Félix Antoine Tshisekedi. Sonas, Lucien Boniemé et Kofo redynamisent le leader des assurances. Marie Toumbanzeza, une nouvelle image de la diplomatie congolaise. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.